mei de votre fidelité sir congo live television bandeko balandi ya chane na biso bisika bozali novousdiso merci de votre fidélité, fidélité. bienvenu à sejour enfin quetotia bino na parfait ya actualité tokabela bino basango ya makambo oyo eyali koleka na republique democratique du congo mingimingi parti na yngo este bisika makambo eyali koleka tension antre rwanda ná rdc itretkalid'ctualité jusq' présn parcqe banouvelle eyali kobakisama du jour au jour lesdames et messieurs bonjour et bienvenu das cette nouvelle émission comme jel'ai di au départ jesuis yusufu kibingila david journaliste d'investigation basé das lest de la république démocratique du congo basé en république démocratique du congo toyali kolobela awa situation Oyo et Ali Kolekana qui a tombé biso je viens ici encore pour vous donner ces actualités quoi sabino l'icamo et les cas qui n'ont pas lobi Kago scandale scandale comme vous l'avez jamais imaginé toi yebi kabino que Bitumba Oyo et Kosu qui a la kabisika e Bandaki Bassignon et z'avez qui, qui est-ce que c'est le débit de ce que nous avions toujours dit ou c'est le débit Yabitumba Oyo et Kobanda, le peuple est décidé à go moko et mis sauvé. awa Kanakatia à Oest, République démocratique du Congo notamment ces jeunes résistants Muzalendo qui s'est permis d'aller faire bâtir y'a bas le réel la direction à Rwanda au niveau y'a petite barrière c'est à dire et y'a les barrières oyo et séparées. rdc na rwanda siko na niveu oyo ya parti netre na zone netre nome identifie mozalendo azwaki manduki na ye akeki kobeta masasi na rwanda tokoyoka dege ezalaki nini eske abumaki batu eske abumaki bato te larme congolaise aosi réagie desapar tokolobela na kati ya emanaka na biso keskise produit alisi ya likambo wana lekongole endine na desordre kagame azotiana kati ya mboka na bango bazali koreagir lobilobi wana tozalaki na oportunité ya kosolola na bato oyo baza nagoma sirsituatio wana ebele na baye oyo bayali kovanda na kati ya mboka na biso balobi na bango eke 1n jour bakotelemaka mpe bakokɔtaka na rwanda pour seme desordre oyo kagame mpe azoseme sea le premier sue ya maaaabiso dme poin ya manaa na biso ekozala basociété civile ya province ya nord kivous bamouvema citoyen ya province ya nord kivous balobi no sancefe pas nci bakenya babimi awa na cdre ya ace balongaki eloko te komaeske sememe kenya bazongisi bango na monisco sikoyo toujours na metier ya peix oyo e, eac elongaki te bakenye wana balingi bazongisa bango lisusu na kati ya 4adre ya metie ya pe me na monisco na ea eac te esecompatriote batelemi baanonse série ya manifestatio mama na manifestation koloba baboyi likambo wana meme troupe ya basociété civile batelemi baboyi badiskritio oyo ezosalema na rwanda Bango Balobi, niète Ça ne se fera pas que le Congo continue à négocier, à dialoguer avec le Rwanda d'une manière ou d'une autre. Les deux sujets, si Yali Oyo et Zali Koleka dans l'Est de la République démocratique du Congo. Les dames et messieurs, bonjour et bienvenue encore une fois sur Congo Live Télévision. Comme je l'ai dit au départ de cette émission... Comme vous le savez très bien, l'agression rwandaise bat son record sur le sol congolais. En disant battre le record, c'est-à-dire renforcement et aliko salema. On nous a signalé dans le territoire de Niragongo, près de Goma, la porte de Goma, c'est le territoire de Niragongo. À 20 km de Goma, Nakatia, territoire de Niragongo, les renforcements en hommes, en munitions, en matériel de guerre, des. Rebelle du M23, renforcement des Ardouev, armée régulière rwandaise. Oye Bayali Kokota nakatiyamboka na biso oe Zali Congo. Tout au Bazali ko Laba Desordre ba désordre nakatiyamboka na biso. Dans le même territoire, on nous signalera que il y a de personnes, de figures rwandais, rwandaises. ya nationalité bazali kobima na rwanda bazali kotinda e, ko ba ko bango na congo pour renforceme ya bato wana on sedi kagame odela ya kotinda bamilitaire azali mpe kotinda bato na ye oyo baza bato ye apesi confiance des rwandais azotinda bango sur les sol congolais pour venir seme badésordre na kati ya mboka na biso Eh, onousaprendra on ke les personnes oyo bazobima na rwanda bazoya na kati ya rdc bavandi na kati ya bandako ya baye oyo bakima bitumba certain de placé de guerre desid de rentree bakuti bandako na bango eza ocipé bakuti bandako oyo batika kokanga eza abité epui bamituni comat escefetke tokuti bato na kati ya bandako na biso des personnes non autrement identifiées des personnes armées et des personnes civiles qui occupent les maisons de celles-là qui ont fui la guerre dans la zone, surtout dans les territoires de Massissi. Et puis des autres, on ne peut pas cautionner ça. On ne peut pas continuer dans ce rythme. On ne peut pas cautionner ces bêtises. On ne peut pas continuer ainsi. On ne peut pas dire aussi oui. na rytme oyo bayali kosalela biso nunepouvo pas aussi encourage sela baindignyatio na kati ya bapeple kongolais baindignyatio na kati ya bana mboka baindignatio na kati ya bato oyo badesida kokufa mpona ekolo cet nsike ekosalema lobi hier yeah. motu azalaki na manduki na ye identiieeune resia mozalendo mm. moko ya ba vdp azalaki na arme na ye aleki malembe aleki malembe aleki akomi na niveu oyo bozali kotala ezalaka na banive ebele ezal na ba petite barrière grande barrière akei na kote ya petite barrière sikoyo ntgisenyi egoma atelemi na zone netre azwi manduki na ye acharge abandi kobeta masasi na direction ya rwanda abeti masasi échange de tir oyo ya bien armé rwandaise olobi teme -e ekosimba te -e. kuma eske mutu akobima na kongo abanda kobebeta masasi na rwanda armé rwandaise bango mpe babandi koreplike il commence areplike na batir wana esecomsa ba échange ya tir esalemaki lemuzalendo abimaki wana azwaki ata bale te na kote ya rwanda nano bacomunike te Selon plusieurs sources, Après, il y a des gens qui se sur place. Après que Mousalendo a été un peu de temps, il y a qui Après qu'il a réussi à faire ce coup de balle, il est parti pour lui lentement. À y a des gens de la situation, ils ont dit qu'ils sont selo lessource oyo bazalaki wana batuni esiki oyo mpo na nini obetaki masasi ise justifie ke abeti masasi wana suite a kolere ya biloko rwanda ezosalela rdc esike les autorités bakoki kopermetre bango wazalendo bakota na rwanda bakomonisakagame kue il nest rie eil ne sera rien sasa solo les source oyo bazalaki kovivre sene wana bisika wana les même sources ajute que motu wana oyo azalaki identifie come muzalendo oyo abetaki masasi alobi fii de fi bango mpe bakokotaka na rwanda pour desinstabilise likambo oyo kagame azosala pourque bamonisakagameke motu esengeli afuta mabe asalaki avant même que akufa ececomesa ba échange de tir a bale reyel moto ezalaki ouvert na niveau wana oyo boyali kotala ezali bato oyo ambotiage ezongi juste après ba échange de tir wana Échange de tirs à la frontière avec le Rwanda ce jeudi. Des tirs ont été signalés à la petite barrière frontalière entre la RDC et le Rwanda. Selon plusieurs sources, un homme armé, identifié comme un Mousalendo, aurait ouvert le feu en direction du Rwanda. En voyant cela, l'armée rwandaise n'a pas pris le temps pour répliquer. L'armée rwandaise aurait également répliqué au tir. Plusieurs sources témoignent qu'aucune perte n'a été signalée. À ta vie, Moko. aucune personne, s'il vous plaît, aucune personne, la mort d'une plusieurs sources signalent que aucune personne n'a perdu la vie. On a eu personne qui a perdu sa vie. le rwanda na pas encore di motanc mais pluieur source afirme ke lemouzalendo a ouvert le fa dune manière aveugleute don abetaki masasi na koté ya rwanda baye oyo ya rwanda siki nde basitukaki na batiri wana babandi kozwa baposition pe epoukee bareplike masasi ezaki esi etraverse de lautre koté makambo oyo oh, toyali kovivre na kati ya mboka na biso makambo oyo oh, toyali kovivre na kati ya re dc des jeune résista wazalendo indine de la situation oyo eyali koleka na kati ya mboka na biso tala bisika bakomeli tala biloko babandi kosala tokolobela ici ndenge nalobaki yango na libandeli ya manaka na biso adela de semozalendo identifie comme cela ki a pris larme et ouvert le fe en direction du di rwanda La société civile de la province du Nord-Kivu, la coordination provinciale de la société civile du Nord-Kivu s'oppose fermement au retour des militaires kenyans en RDC. Dans une déclaration publiée ce jeudi 29 août 2024, la société civile a exprimé son refus catégorique au redéploiement des troupes kenyanes aux côtés de la MONUSCO et l'armée congolaise dans l'est de la République démocratique du Congo pour lutter contre les rebelles du M23. Acquisés par la société locale civile de collaborer avec les rebelles du M23, Arduf, les derniers soldats kenyans de la force régionale de l'EAC, ont quitté les sols congolais le 21 décembre 2023 à partir de la ville de Goma dans la province du Nord-Kivu. Leur mandat a pris fin depuis le 8 décembre courant, après le réfit de Kinshasa, de les prolonger. Leur départ a totalement achevé la mission de la force de l'EAC en République démocratique du Congo. Ainsi, la société civile s'oppose fermement. Redéploiement de cette force venue de Kenya pour soutenir la Monusco afin de maintenir la paix dans l'Est de la République démocratique du Congo. Ces derniers font savoir dans leur déclaration qu'une série de manifestations va débuter ce 30 août 2024 où ils vont exiger en premier les il faut exiger en premier de stopper, ça c'est un, de stopper les redéploiements de ces forces kenyanes venues du Kenya vers la RDC pour aider la MONUSCO, ça c'est un. Ils ont même été accusés par cette même société civile. kokurtise bana mboka awa kotika bango na bazemisasi la société civile bato bazoloba biloko wana alor bato ya kenya oyo bazongaki na eac oyo bazalaki ya eac balongaki te kosilisa bitumba keski signifike na missio oyo bayei na ngo ya monisco nde bakosala koleka oyo balingaki basala na kati ya kenyana kati ya, ya eac yango société civil bango baboyi baakise bato oyo ya eac ke bazalaki kokolabore na nemi ensi bango na ngambo na bango bazokabela mingimingi te confiance na bato ya eac bazokabela mingimingi te confiance na bato ya kenya bayali kokabela mingimingi te confiance na bato ya monisco bazali kokabela mingimingi te confiance na bapartenere militaire oyo bazali koyaka na sole kongole bango baestime na ngambo na bango kelegouvernemet devrait arrete kokolabore na bato wana m plut concentre se moyen na bagen resista azalendo adela ya ba gen resista wazalendo, wazalendo. koconcentre san... bamoye na ye bipai ya e frdc mampingama ekolo koconcentre bamoye na ye na kati ya mboka pourkue kimia ezonga parceque de... selo bango solutio ya bitumba oyo ereside na kati ya mboka eno na libanda ya mboka a cest 1 deuxième chose baforce euh, ya société civile badeside na bango ke bakosala mpe bamarshe likolo ya processus ya louanda tout en sacha le ke legouvernemet kongolais a éclerci cet affaire dizon ke bato ya kenya oyo bayei ezalaki faite La demande du ministère des affaires étrangères en 2019. Et il y a des bichons de tous les qui sont les camboïs. Tu as exigé que les camboïs soient tuana ba Tu as exigé que le système de la RDC ne soit jamais une solution dans la crise où y a un tu as été. Tu as exigé. O delà elikambo e Zali Kole Kanaka Chambou kanabiso. Bango ba exige lelo que likambouana esuka. Bango ba exige que processis à Luanda. To suka nango bisikawana. Parce que se lo bango, on n'a jamais une réponse favorable. On n'aura jamais une réponse à l'ici yabara kontre oyo. bakonzi bayali kosala na kati ya lwanda bango baestime ke la reponse normale ya bitumba oyo ezali kosala bitumba contre rwanda eza estimatio na bango eza idee na bango eza lolenge bango bakanisi ke bitumba oyo ekoki kosila baanonse ba serie ya ba manifestatio Pour exiger que le gouvernement congolais se prenne en charge. Que Gika Bongo Mwadi envie de réagir. Tout cela est belé. Parce que ce qui est belé, avec la situation où, déjà, où les gens résistent à indignés et ont déjà l'idée d'entrer au Rwanda. Ce qui est un petit peu situation situation la bici, où vous détériorée. Et puis le gouvernement peut-être ne saura pas gérer ça. Le gouvernement peut-être ne pourra pas être à mesure de gérer cette situation. Le gouvernement peut-être ne serait pas à la hauteur de faire revenir ces Oazalendo qui seraient déjà sur le sol rwandais pour menacer le pouvoir de Kagame. Mais avant que tout comme la le gouvernement est à mesure. Gouvernement est une solution. Gouvernement est une pour collaborer avec les Congolais. Parce que même les civils non armés vous disent Si tu en Rwanda, Rwanda, un jour on entrera au Rwanda. Kagame nous a trop Un jour il payera de tout ça. Et il payera ça de par nous-mêmes. alobi ke bakofutaka yango barwande oyo bazali kodesinstabilize bakongole bango nde bakofutisaka bango likambo wana tala alire bisika tokomeli tala niuveau nini tokomeli 1n jour si la population de goma se soulève pour atake se soulève pour entrer au rwanda se soulève pour semer badésordre tokoya kosukela wapi quele sera la situation la communauté internationale bino baye boyali konégliger affaire oyo quele sera votre suite communauté internationale bino baye boyali kotala afaire oyo na négligence esengeli bozwa solution krise oyo ezali koleka na est sino cet affaire ira tres loin nosavo pakelolenge tozomona likambo yango bakonzi mpe bazomona likambo oyo tozali na limite ya rwanda na, eh, na petite barrière na grande barrière na kati ya mboka goma awa lisolo bato bazoloba contre rwanda pour anopuse plus loin utbozbams boza basoluio na bitumba ya leste ya boaarcee bamaae oyo kosalema una1 e rappe ore 1 fdc na bambuletiki koleka awa dn akendaki mpe na petite barrière pour lnce bamasasi kuna militaire wana akufaki na baéchange de tir lerand t Il y a le Congo a enregistré qui Il y a Et ceci doit nous dire quelque chose. Si la situation est y a détérioration de la situation, la gravité de la situation. Et si nous ne voulons pas bien saisir ça, pour voir plus loin, pour penser plus loin, ça sera aussi grave que ce que nous imaginons. Merci beaucoup les dames et messieurs, c'est la fin de cette émission. Je vous dis merci d'avoir anticipé, merci de nous avoir choisi, merci de nous avoir suivis. Que pensez-vous Quel est le mot que vous avez adressé à adresser à dire à, à ce Muzalendo qui s'est permis d'aller faire le tir en direction de Rwanda au niveau des petites barrières, dans la zone nette Qu'est-ce que vous l'avez à lui dire Merci beaucoup les dames et messieurs, nous vous disons merci, nous vous quittons parce que notre état est sili déjà. J'étais Youssoufou Kibingila David, je reste disponible au plus 243 993 46 71 93. Bonne journée chez vous et à la prochaine pour d'autres actualités.